Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. CongoFrance.com. Bonjour chers internautes, merci encore une fois, merci beaucoup à vous qui nous suivez tout le temps parce que vous êtes toujours là branchés en train de suivre www.congofrance.com avec le grand boss Josué Didi Pumba, avec Sarah Mazen, la Chanel, toujours là pour vous servir. Bon, vous comprenez qu'il y a le kaka, il y a ba organisation, il y a ba combat. Alors on a présenté bino Pamphile du Congo, il y a organisateur, il y a ba festivité par rapport à ba combat, to vous présenter bino. Bonjour. Bonjour maman. Boni? Ouais, ça va, grâce à Dieu, hein. Dans le loyenge ya makasi lelo, donc oko se présenter na mpona bato mosusu ta mosusu bayebi yo te, bacomprendre. J'espère que tout le monde ayebi. Déjà, je salue tout le monde, Zanga Pamphile du Congo, la poule de la élite africaine. Toza pour la deuxième édition ya Challenge Pamphile du Congo. Première édition tosalaki wana moto na moto, deuxième édition tosala yango na stadium ya Martyr. Et yango wana toza. Soyem toza organisateur. Oui, normalement, c'est nga na organisateur. Bon, vu que na passionné mosala yango ya lutte, oyo eza boulot na nga, oyo esala nga naza oyo naza lelo. Vu que nalinga yango vraiment mingi tellement, et c'est par rapport à ça yango wana organisaki yango. Ozala champion mpe? Si, plusieurs fois champion. Et puis naza le lutteur congolais le plus titré na France. So tuni boss na nga Didi Pumba, expliquer no mambo. Nga na odécouvrir yo kaka ezala bongo. Alors posa wana, envie wana ya koorganiser ba événement neti boye ka par rapport à mosala ndenge olinga yango mingi? Oui, ntanga mosala so olingi yango mingi, ezaka nde bato babetaka miziki ti lelo. Tomona bamasa na biso, bafabrice azalaki musicien, mais acréé mpe mwa maison na production, autoproduit mpe Tatiana Cruz. Donc comprend, donc olinga mosala no mingi, vu que olinga ngo mingi. Bon, na tellement dérangeaka nga trop boulot yango, e yango wana amoni epousse nga mpe na organiser pour la deuxième fois Challenge Pamphile du Congo. Première fois esimbaki? Ouais, ezalaka super bien, ezalaka vraiment bien, eleka très bien et ezalaka vraiment na réussite bien. Et yango wana lelo toya encore tosala deuxième édition. Pour première édition tosala yango vraiment espace yaka moke, po tosala yango na moto na moto. Yango moi deuxième édition toye nango na stadium, po toyeba ndenge tokodéroule e toyeba ndenge nini ekolekela. Ba événement boye, ozalaka soutenu par qui? Par Nzambe. Donc soutien na nga liboso, Yesu Kristu Masiya, à part bamaster, bavie na nga baleko makola. L'état atiaka loboko te? L'état mpe nasungaka te, à part Son Excellence monsieur na biso ministre Denis Kambai. Ye nde moto asungaka aire moko, mwa mama mike mike, apesaka mwa coup de pouce, mpo aza papa oyo vraiment aza numéro 1 ya discipline ya sport ya mboka na biso. Atikaka nga te. Soki nakomi nakutani na ye, azangaka vraiment kosunga nga te. So okoexpliquer biso événement ngo eza du 16 au 18, ebanda à 12 heures, c'est ça? Oui, normalement ça fait débuter na 12 heures. 12 heures ezalaki bapese, topese, tosali batirage, et là maintenant bientôt tolingi todémarrer bamatch, bacombat ya lutte, tolakisa ndenge nini ekolekela, ndenge nini ekofonctionner. So expliquer biso eza par rapport quoi? Il y a un prix à gagner? Le champion va gagner quelque chose? Oui, normalement les champions vont gagner une médaille d'or, un trophée, et deuxième place aza na médaille d'argent, troisième place aza na médaille de bronze. Donc mutu mpe akouta ne poto ayeni mpe koparticiper ta mosusu troisième édition. Oui, ouais, tout le monde est libre parce que c'est open. Donc open, ça veut dire on appelle tout le monde. Donc oyo nyonso to mona aza na possibilité, aza na makoki, aza capable ya kobunda, aye na ye oparticiper, eza ouvert pour tout le monde. Bamédaille wana yo moko omekaka, donc fort, donc il faut personne balobaka que tu aimes beaucoup ton travail, c'est pour ça que tu organises pour les jeunes comme ça. Ouais, c'est ça. Donc il faut personnel nanga moko tomeka kobunda mpo mwa discipline absolue, bato batia yango mpenaka te. Donc lokola biso mo balutteur, soki tobundela boulot na biso te, eza na moto aoya kobundela biso te. Vu que eza mosala na biso lutte, yango biso mo balutteur faut toya no baexemple, baexemplaire numéro 1 ya kobanda kosala. Après bato mpe banda kocomprendre: ah non, discipline wana yaka bien, faut tobanda otia bango mpe ka nde. C'est par là nde bato mpe bakoya mwa bapui ntango mosusu euta libanda eye. Donc c'est par rapport à ça, voilà. Toremarkaka eza basport mpe ebele ezala na RDC a leta mpena basoutenir yango te. C'est ezalaka dû à nini? Kondima, bazala na kondima teke bokoki kozwa mpe batrophée to nde? Bon, wana normalement ezalaka baerreur ntango mosusu bakonzi ya mboka na biso basalaka, parce que sport eza nini mo eza nde nakoloba ndeti ndeni moi neti lutte eza sport moko bien, sport moko noble. Nga sikoyo esalaka biso mpasi, ntango mosusu boyomema football, botiki balutteur, ntango mosusu bomemi bato ya handball, botiki lutte. Donc, en tout cas, vraiment, ndeti nga personnellement dérangeaka biso, parce que biso nde toya, biso tu tobundelaka mboko, parce que nde toya boye, nde naza boye na Congo. Donc ça veut dire biso Bacongolais, nde na Congo boye na représenter drapeau mboka oyo libanda. Donc c'est pareil nde bafootballeur mpe bana représenter drapeau mboka libanda. Yango fo basalaka parti pris te, vraiment bazwaka biso tu ndenge moko bapareil, parce que biso tu tozosala, tozobundela bendela mboka. Soki nabimi champion, eza nga te na ma champion, mais eza Congo. Congo nde moto emi champion, mais eza nga te. Donc c'est par rapport à ça, bakonzi na biso batikaka biso te, baaide na bango to kotya misu na bango na discipline na biso eza vraiment koencourage biso mpe tobose comme il faut. Ebanda osala mpe te ke ntango mosusu balutteurs baza awa, bavoyage, bakimi, parce que balutteurs bakimaka par rapport ndeta bamambo wana. Bacomprendre, fala fanda se concentrer à travailler pour améliorer travail na ye, mais moi améliorer eza te, parce que yebi, ah, ntango mosusu na 6 ans tovoyageaka mbala moko, et so aza occasion à voyager, aokima te. Comment comprendre, aokima. Et c'est par rapport à ça, l'État batalaka bandozwa biso tout pareil, parce que biso tout tobundelaka mboko lokola tobundelaka mboko oyo. C'est par rapport à ça, yango wana fo tosala mambo bongo, comprendre. Et pour toyebi ke basportif baza ebele na mboka libanda, so basportif ebele bacongolais baolanda biso, koyebisa bakopase message nini par rapport à eux mpona soutien na bango na deuxième édition to troisième édition moso ye? Mpona basportif baya libanda, j'espère la majorité baya libanda baa na un très bon niveau déjà. J'espère oyo nyonso baza occasion ma libanda, donc ça veut dire que bavoyage en équipe nationale nde lelo ntango mosusu baya libanda, comprendre lokola bavoyage libanda bongo, donc baa na expérience, bayebi nini tokosala mpona, bayebi nini tokosala mpona mboka na biso. Donc soki biso moko tokosala mpona mboka na biso te, soki biso moko tokosala mpona mboka na biso te, tozala na bato bakosunga biso te. Donc c'est par rapport à ça, bamasta tu baya libanda mboka oyo eza discipline na biso, balutteurs surtout, toyeba ndenge tokosunga bamasa na biso, bapetits na biso, balutteurs na biso baoya lelo, baza na baéquipement te, baza na baos'entraîner na bacondition ya bien te. Nasi baaide na bino to ya biso tu nde tozala na Europe, so mpena tosangani biso tu, toa uni bomoko, j'espère tozanga kosunga bandeko na biso balutteurs baa na Afrique te. Ben, c'est pour cela, avec le temps, nayebi ke bamaster message na transmettre bango, bakocomprendre. Ah non te, pour première fois na bandaki yango, bato banomonaka oyo aosala yango neti baventure, aosala yango kaka mpo alakisaka ye boye. Non, or ezalaki aventure te, naosala yango par passion, vu que j'aime la lutte. Bamaster, nayebi ke bino mpe bolingaka lutte, parce que ya boulot na biso, esala biso tu tozala baprésence na bino, kozala na bino na bamambo na biso ya lutte esala biso bien. Merci beaucoup. J'espère que tout le monde qui est vraiment dans ce cas, j'espère que bazui bien. Nayebi ke tozwa mwa baextrait ya deuxième édition, nayebi ke bato poto bolanda yango ebele, mais je suis sûr que na message oyo lancé, mwa basoutien ya po yo moko outi kuna, nayebi te so bando olobela lobela yango mpe makasi, mais image eleki nyonso kwa nde balobaka kwa image eleki nyonso. Nayebi te so oza na un mot pour la fin par rapport à Un mot de la fin, normalement, bon, j'invite tout le monde, bamasa tuboya compétition na biso ezobanda dans peu de temps là. Tozala wana biso tout, surtout na osenga discipline na bamasta tout, tozala vraiment poli, toyeba ndenge toya respecter baofficier, bamikolo, baentraîneur ya baclub. Ezala bien ke tosalaki délinquance, parce que lutte ya sport ya badélinquant te. Donc lutte ya sport ya baintellectuel, soki tolakisi kiintelo na biso awa, ezala bien ke toye tobanda ofinga, esala propre te. Et à part ça, je voulais saluer tout le monde, Nasha Masala, Azar ya Keren, Miskael, Diki Ngonda, Teddy Chimanga, Boss Didi Dipumba na Lyon, Bamaster Ebele, Rocha Mata, Didi Kingonda, Mike McIntosh, nga masa na bino yeyo, na otika bino te, bino mpe bolembanga te mpo na mesana ozala na bino. Maître Leko Bulldozer wana, vie na ngai, conseiller na nga wana, vie père pena. Ye nda osala mpo petit nazala oyo aza boye. Donc basalama trop, donc bowumela. Dans peu de temps, dans quelques semaines, tozala na bino encore ensemble. Merci, c'est très gentil. Merci. Donc voilà, j'espère que vous avez eu plusieurs informations par rapport à ce qui va se passer dans pas longtemps. Voilà. Arbitre. Awa match nini na kombe ezalaka te na ligue, il faut gagnant azala. Voilà. Voilà. Bonjour ndeko, kombo na Ya, bon. Kombo na nga Basapi Simba, naza entraîneur ya lutte. Entraîneur ya lutte. Nde eza bo oye na olakisaka bango, yo oza mpe na kati ya club moko na yo, non? Club na yo? Oui, naza superviseur na deux clubs, na État solide et puis na Force terrestre. Siko ba organisation modèle, ba initiative ya modèle, nayebi te mpona yo okoloba nini? Non, j'ai aimé en tout cas. Donc oyo eza makambo moko, ngai naza lutteur ya kala, un grand compétiteur, mais nanu mpe nakoka kosala yango te. Na ba oyo mpe biso ba vétéran tobima bamboko ti bazongaka, mutu moko apansa kosala likambo ya boye te. Ye lokola azwi likanisi oyo, vraiment tozobwakela ye kaka bafleurs. Donc asali eloko moko elakisi ke passion na ye ya lutte ezalaki ya temps moke te, mais ekocontinuer ezala temps ya molai. Sikoyo boloba borecrutaka balutteur ndenge nini? Non, balutteur, dès le bas âge, soki aye kos'inscrire na club, soki aza ba tozalaka bacadet, baécolier cadet. Mwana 9 ans mpe? Non. Oui, mwana 9 ans tobengaka bango baespoir. Soki aye, me tokomaka na baparent po soki baparent baa d'accord na mwana na bango, to apprendre ye, aye na dojo, tobandi koapprendre ye. Donc c'est une éducation sportive. Bana vraiment toapprenaka bango bien. Sikoyo na mosala bosala oyo, bobanga te ta mosusu bobimisa bamosusu baprofite na nsima makambo oyo bayekola yango, akesa yango susu na ndenge ya kivoyu lisusu? Mais au moins biso nde toza boye, eza discipline. Donc eza sport ya compétition, eza na code disciplinaire. Donc athlète nyonso soki ase méconduire, même na niveau ya famille tolandaka, il faut azwa sanction. Donc kuluna na lutte azalaka te. Na lutte vraiment bakulunaire baza te. Baathlète na biso vraiment baa badiscipline. Et surtout nga na koloba na baclub oyo nazokamba na Kin Est, la majorité baza baétudiant, baélève. So bacatcheur, rien? Te, lutte eza catch te. Catch eza balutteur fatigué, wana ya makambo mosusu. Ola ola. Soki okopase message na bandeko na biso baya libanda bazolanda biso, oyo balingaka sport, oyo balingaka mpe lutte, mpona soutien. Oui, tozosenga na baamoureux nyonso ya sport et puis na bapatriote nyonso congolais, baoyo balingi encadrement ya jeunesse, mpo balobaka mingi la jeunesse c'est l'avenir du demain, mais basalaka eloko te. Sikoyo tozosala bango appel baya kotia Pamphile, un vrai patriote, baya kotia ye maboko mpe na likambo oyo azosala, mpo encadrement ya bajeune oyo bakende su libanda te, balandaka lokolo ya Pamphile mpo. Mboka na biso ezala représenté partout na ndenge moko ya malamu. Ok, merci beaucoup. Donc voilà, boyoki ba entraîneur, boyoki ba coach, boyoki ba expliquer bien ndenge lutte etambolaka. Donc pas de kuluna. So remarquer kokomi kuluna, balongoli yo, bapesa sanction, balandela yango pena ntina kati ya famille. Ça, c'est très important pour l'éducation des enfants. Donc on se retrouve tout à l'heure avec les images ya ba combat. Bon, osepelaka nde ezalaka kaka. On se retrouve tout à l'heure. On fait 10 heures. On est 17 heures, n'est-ce pas? Eh, on est marrant. Congo France biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. Congofrance.com.